te mokili mokonguluma. Bana, bana nakoseka na ngai, bana nakoseka na ngai, bana nakoseka na ngai, mabe makozanga esika nde, bato ya mabe bakozanga epemelo. Bana nakoseka na ngai, bana nakoseka na ngai, bana nakoseka na ngai, mabe makozanga esika nde, bato ya mabe bakozanga epemelo. Mokili mokonguluma, bandimi bakokabwana na bato ya mabe. Bana nakoseka na ngai, elonga ya bana ya tata emonani. Mokili mokonguluma, bandimi bakokabwana na bato ya mabe. Bana nakoseka na ngai, elonga ya bana ya tata emonani. Batela ya yo elembo, likolo pese ezala ya yo. Nalobi, nalobi bana, nalobi, nalobi bana, nkembo ebelemi. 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 Batela elembo, likolo ezala ya yo. Solo nkembo ya baponami ebelemi. Oh mituna, mituna, oh mituna, mituna, oh mituna, nini solo ekolongisa yo? Solo nkembo ya baponami ebelemi. Oh mituna, mituna, oh mituna, mituna, oh mituna, bomoi na yo ezali wapi? Solo nkembo ya baponami ebelemi. Oh mituna, mituna, oh mituna, mituna, oh mituna, nini solo ekolongisa yo? Solo nkembo ya baponami ebelemi. Oh mituna, mituna, oh mituna, mituna, oh mituna, bomoi na yo ezali wapi? Batela ya yo elembo, likolo pese ezala ya yo. Nalobi, nalobi bana, nalobi, nalobi bana, mokili mobimba ezali o maboko ma ye. Akopesa bokonzi na ba oyo bazangi bilembo ya makila. Bokonzi nyonso ya mokili mobimba ezali o maboko ma ye. Akopesa bokonzi na ba oyo bazangi bilembo ya makila. Nkembo ezali o mboka Yelusalemi. Ebotami mokonzi, Tata kisolokele Nzambe. Nkembo, nkembo ezali o mboka Yelusalemi. Ebotami mokonzi, Tata kisolokele Nzambe. Yoka mingongo mya banjelu mikoganga. Esengo, esengo, mboka Nkamba, Nzambe kisolokele lelo abotami. Esengo, esengo, mboka Nkamba, Nzambe kisolokele lelo abotami. Toyembo. Esengo lelo, Nzambe akiti ose, kisolokele abotami. Esengo lelo, Nzambe akiti ose, kisolokele abotami. Esengo lelo, Nzambe akiti ose, kisolokele abotami. Toyembo. Esengo lelo, akiti ose, kisolokele abotami. Toyembo. Esengo lelo, akiti ose, kisolokele abotami. Esengo lelo, Nzambe akiti ose, kisolokele abotami. Esengo lelo, Nzambe akiti ose, kisolokele abotami. Esengo lelo, Nzambe akiti ose, kisolokele abotami. Toyembo. Esengo lelo, Nzambe akiti ose, kisolokele abotami. Toyembo. Esengo lelo, Nzambe akiti ose, kisolokele abotami. Toyembo. Esengo lelo, Nzambe akiti ose, kisolokele abotami. Malema, maleme, Fukuifungilikangwa fulusivavanza, ewasola, sikilisenza sikilisenza mumambi akebelela tumwa isumvuluzi. Fukuye malema, fukuye maleme, Fukuifungilikangwa fulusivavanza, ewasola, sikilisenza sikilisenza mumambi akebelela tumwa isumvuluzi. Tata vamba satemo etombe, Tata vamba satemo etombe, vanza ya Satana Uvuga Kola yo. Mafumu goma mafumu goma mabanga. Kembela, kembela. Umanza Yerusalemi. Tata vamba santemo etombe. Satemo etombe, Mubuga Satana vembula mvuluzi. Satana kola yo. Kangwa mfumu toma mafundu. Goma mabanga. Tata vamba santemo etombe. Tata vamba santemo etombe. Vuka satana vembola vuzu. Vuka satana vuzu vembola yo. Tangwa mfumu tomba mavundu. Tomba mavanza. Twakembele na Kembela. Vuzu kembela. Mbanza Yerusalemi. Tata vamba santemo etombe. Tata vamba santemo etombe. Vuka satana vembola vuzu. Vuka satana vuzu vembola yo. Tangwa mfumu tomba mavundu. Tomba mavanza. Twakembele na Kembela. Vuzu kembela. Mbanza Yerusalemi. Tata vamba santemo etombe. Tata vamba santemo etombe. Vanza. Vuka satana vuzu vembola yo. Tangwa mfumu tomba mavundu. Tomba mavanza. Kembela. Kembela. Vuzu kembela. Banza Yerusalemi. Tata vamba santemo etombe. Tata vamba santemo etombe. Vanza. Vuka satana vuzu vembola yo. Tangwa mfumu tomba mavundu. Tomba mavanza. Kembela. Kembela. Vuzu kembela. Banza Yerusalemi. Andimi Bozonga otakwa tata Sukali kolele biso tokei liboso. Bozonga otakwa tata Sukali kolele biso tokei liboso. Basili koloba ete nkembo yango ezali wapi? Basili koloba ete sotoke nkembo yango ezali wapi? Andimi kozonga otakatata sukali kolele biso tokei liboso. Andimi kozonga otakatata sukali kolele biso tokei liboso. Basili koloba ete sotoke nkembo yango ezali wapi? Basusu basili koloba ete sotoke nkembo yango ezali wapi? Tata Nzambe akosaka te bana na nga. Ozongela noki na mawa bana na nga. Ekozala somo mokolo yango. Mawa, mawa, mawa ye. Nkembo nakosepela na banani? Bato te bana na nga. Ubaloloka Nzambiame, Nzambiame, ubakembesa. Nzambiame, Nzambiame, ubayindula. Senyame, senyame, ubaloloka. Nzambiame, Nzambiame, ubakembesa. Nzambiame, Nzambiame, ubayindula. Senyame, senyame, ubaloloka. Nzambiame, Nzambiame, ubakembesa. Mono Adamu, mono ya tingu na nsiku, e mama Eva, muna kati kweleni, tungu kyokyo kilutili pasi, tata kimbangu ubaloloka, sibabisa ongeye inzambi, fungwa longwe. Unalomba lembo kubalembokela kalinge wayukukwaku mubanga mambote. Tata Nzambi, Tata Nzambi, mumazulu mbono mwana kwalamu betidila. Unalomba lembo kubalembokela kalinge wayukukwaku mubanga mambote. Bana beti oyo akenda mutima balongo bakwe Beti bonga kwange Nzambi utuila tata kibambwe tata Nzambi, tata Nzambi mumazulu mono mwana kwadamu betikila unalomba lembo ubalembokela balinge wayukukwaku mubanga mambote. Tata Nzambi, Tata Nzambi, mumazulu mono mwana kwadamu betikila unalomba lembo ubalembokela balinge wayukukwaku mubanga mambote. bana. Misusu baza na ba pasi, na ba boloko, na ba se ya mayi, milimo bakanga na ba nzete. Mais biso bana na yo obateli biso tomoni na ndenge ya 2016 ya sante na ya kokata libala. Papa tala biso bana ya classe papa, mayele eza lisusu te. Makambo mabe etondi biso papa, meme si nga moko na fukami naza kolela liboso papa. Mabe na nga otala bongo yebisa ngai. Longola biso bana classe milimo mabe, pesa biso mayele ya intelligent ya kokamba monene na yo. Batela pe bana sixième komite kosalela salon ya l'etat. Totiki mwana moko na maboko na yo. Lingomba na biso totiki wana na maboko na yo. Tosikola ya eglise. Ba mama totiki na kobatela. Biso pe toyeba bisengo ezala na biso. Programme totiki na maboko na yo ebandeli kino suka na nkombo ya Tata, Mwana mpe Molimo Santu. Nazola kwase ye mwana ye mwana velela Nzambe tata biso Mfumu wa Yesu Kristo tata mwana tata mwana velela tata tata matima bene batatu mwana basima kimo kia bana mwana velela Nzambe ya litelele ko tata fwana yele ko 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 velela ko ntukulome tukuvelesa Construção de sasa ya kisambia pasisi nza ya mvimba principalement Congo Matata mwana wa Didende Congo Angola Congo RDC Congo Brazzaville papa ngakia kufikiria kwa mwange kako impasi zetu zelezi ndipo besta kwa nza ya mvimba besta kwa nza ya mvimba tubogolo bakimbangisti wantakintu wajawangili mosi kutaka kuminazwa kasi tutajibebele katika madina nendeko pubele msikuzali nendeko wewe ndio ndio papa sini kumchana kufuatilia kufunisa bafana dibu ina papa banze bana bawo munza ya mvimba imkonga majatuve bongo boko bona masikola ye yanga bitakide nufanga luwoke itufule kenda za papa patuna ya kapu kulikila kukali wakati alongele kongese to pate mutulongele ya kulikila bila papa bana bako mbepa tadenda salako vimbi tadonga kwange mawonso binakuva moko mako inza ya mvimba tedezome kamba Yerusalemu ekuma tukuzila kwa kungeto tedeza ekupa tukuzila kwa kaditu kule wangawonso nakuku bakiburi ya kimanisi vambe dia ngele mo bana bana ba inda inda tsaki itilombe mawonso beta kuiza kanga ko bitiko unatoka kwa kese ye mwana ye mwana Matili magari mwaka yewa ikrati. Nzambe ile yambe yakolo ile ya wote. Yesu kili yoyo. Yoyo na kaya ko. Ile ile ko kaya ko kaya. Jadi ile tutuyo ya ya ko ya. Ile ile ya ko ya ile ya ko ya. Dalam satu tahun yang ini ke menjadi kota Murah. Bapak dari tadi untuk kita ini murah Mencoba diri kita khususnya Mustafa kita ini Bego Jika kedua atau bui bui punya kenapa tahu Ah, itu ini di jika kedua ada tahu Tobondela. Versets 39 à 42. Soki tomoni etangeli eza boye beto zimbangi mumamonsono makavanga ye munsi abayuda yo ye mu yerusalemi bamanika mpe vanti bamvonda nzambi wamfulukisa mulumbu ya tatu. Wa mvana katuma Monika. Kakwa bantu bonsonoko kansi kwa bau bakisololwa kwa Nzambi bonso zimbangi ikwa beto twadia yani itwanwa yandi bubameni fuluka tusamba muzola kwa se mwana etata mwanda velela Nzambi tutukutondele papa Simon Kimbangu Kiangani papa kisolokeli papa dialunga na papa diangenda kuntima luzikanga funda mumosi papa Simon Kimbangu Kiangani lumbu kia wuni kekenene kina le 24 janvier 2016 nsololo yizirwa mona nkinde ndavana kwa bampangi kwa masemami kwa baleke ye bana bami luiza lokubakabila luiza lokubakabila kina wafwana ko mukimputu kyami kanzi ntili vuvuvo muna lendu kya beno mawonso matulombanga vanga mama vanga matuka wawe ntangu imani pasi muntu muntu kalembwa kaika ilonga da mpamba nkenda za kuyamula za yala tuka wawe ntangu imani munkumange yeseye mwana mwanda vela amen. Tata mama ndeko nanga mwana avant tokota vraiment na, na, na profondeur ya likambo na biso nakopesaka mwa likambo moko ya moke donc nafongolika mwa entre parenthèse na likambo moko ya moke. Mama moko abotaka mwana na ye, mwana balobelaki ye na mokili presque bote ya mwana elekaka trop en sorte que bato mingi bazoya kotala mwana wana. Mais du fait que na bamboka moto il faut akende kotoka mai, il faut azwa koni, mama akendaka na mai kotoka mai mpo aye asala misala ya ndako. Epai ye akomaki quelques minutes plus tard na mboka bileli ekoti nino mama bima noki ndako ezozika mwana aza na kati. Ah, sikoyo mama akosala ndenge nini? Akimi mbangu akoma na ndako na porte moto eza deja. Mais mama alapa vomieke ngai nakufake mwana atikala. Akimi mbangu asali tu akoti na kati ya ndako aziki. Mais lere akomi esika mwana azalaki moto nano ekomi te, aweli mwana atie na se ya libumu. Nsima nango azwi mwana abimi na ye, mwana abimi abiki, me mama azikaka makasi. Mwana akoli, kokola mwana akoli, amikomelaki kutu na age majeure te. Mvwama moko abimeli mwana, nalingi nazwa ye, tata na mama basinye. Mwana abali, du fait que abalaka moto ya mbongo, quelques années plus tard mama alobi te, tika nakende otala mwana. Akomi epai mwana azalaki, mwana awangani mama mpo na deformation ya moto azwaka elongi ezika, mwana awangani mama ke azali mama na ye te. Ah, mama aregrete, azongi na kolela. Kozonga azongaki kamwa mikolo atikalaka na ndako, alamba biloko mungu eleki mingi, alamba biloko pilipili eleki mingi. Donc mosala nyonso akosala na ndako mobali azosepela nango lisusu te. Alobi meno zonga epai baboti bakende teya yo lisusu puiske namoni te na kosala ndenge nini. Leçon totala kolela ya mama, totala pasi ya mama, totala ndenge mama akoma. Me mama aboyaka mwana te, ayambi ye, basololi bien na mwana, asali leçon oyo asalaka, mwana azongi, makambo nyonso ezongi en ordre. Kimbangu mutu mwindu tolingi ye te parce que aza mutu mwindu, kasi na suka tokozonga epai na ye. Tokoti na mama na likambo mateyi na biso, titre nango témoin ya moto tata Nzambe, témoin ya tata Nzambe moto. Kasi moto yango nani? Voilà thème ya mateyi na biso. Tobandi na pisome. Pisome elobi na biso esengo na moto oyo Tata Nzambe atangeli ye masumu na ye te. Esengo na moto oyo Tata Nzambe alimbisi masumu na ye. Moto mwindu, yo na ngai, partout tozali, toyebanaka ata moke te, mais Tata Nzambe aye ko reconnaître biso, ati biso na place na biso. Esengo nini tokoki kozala na yango? Esengo bilamu nini tokozongisa? Matondi nini tokoki kozongisa epai ya Tata Nzambe? Nzambe yango nani? Oyo ya yo moko olingi ye te, olingi nani? Nzembo oyo ezali nzembo moko biso bato mwindu tokozala na yango na esengo. Mpo na nini? Tata Nzambe alimbisa masumu na biso. Tozalaka brique jete ou pierre jete, mais pendant la construction Tata Nzambe a récupéré biso, alobi bozonga na molongo. Na nzela ya nani? Tokomona yango na nsima. Tata mama, bato mingi tomonaka ke soki naza moto mwindu ndenge tozali, okomi esika mondele azali, ozo se sentir inférieur en tout et pour tout, mais valeur na yo ozoyeba yango te, valeur na yo ozotia yango en jeu. Tolamuka, toleki na exode to mibeko. Exode toyebi fondation na yango très très bien, moto nyonso meme oza na pongi lero kolamuka olobili deja exode. Tokokende na biso mosika mingi te, tozotala lere mibeko esika nyonso, ezala na kati ya ndako, ezala na société, ezala na kati ya lingomba, partout où on se trouve, du moins moto nyonso soki azotambola na mibeko te, il est incomplet. Mpo mibeko ebanda kofrappe yo kaka partout où vous vous trouverez. C'est ainsi que moto nyonso azali ke moto, totosa mibeko nde bomoto na biso ekobimela wana. Lelo totala Papa Simon Kimbangu ndenge abandi mosala na ye na mosala etamboli tii bake likolo. Apotre na ye basalelaka temoignage. Papa Simon Kimbangu akangami atiki biso mais avant ke akangama ah Nkolo Yesu azongela ngai mama Muilu témoin. Papa Simon Kimbangu akangami. Lelo tokoloba nyonso mais esika bate bazali to oyo babimela azali nani? Moto moyebi soki lelo mondele aye le meme jour nyonso soki tolobi te tona tozokabola biloko toboyi toya komini na kamba. Tozali na biblioteke moko monene Papa Ngenza. Soki olati Papa Ngenza, kende epai ya tata batatu. Mais soki bazali bato moyindo, soki bazala ba mindele, mais à tout moment na ba ndako naye bazala kozala tata batatu. Mais en fait de compte, tozokende wapi? Tozokende wapi? Oyoki na mama histoire na biso. Mama tika ya likolo ya mwana. Mais soki bambi koloba kombo ya Simon Kimbangu. Eh! Tata mama. Si ozali koyoka ya papa. Ona na ba na koyoka kopesa yo. Derrière toi papa Simon Kimbangu. Oyo tozobenga Nzambe likolo ya mibeko. Munkumbwa se mwana etata mwanda velela tulende malongi ntangulu yensasula nkana nzambi pele kwavo ntangulu ikele mukikongo kansi nsasulu ikele mudingala indinga tutuma wangai ito ilomo tomine zolokana mpe ubeni mamompe malutidi ku parti social papa secrétaire siamisi nsamu ya bisambu kadi idiodio mfuma ndongo mfuma dibundu nzambi tata muanda velela ya ndivo mvita ituna yao kieni tu ya menga ya menga imazako kansi ya mianda mya safu muna itamuna waitawa mamonso kansi beto tukalaka kangolo mbisambu bonso lyakalila mumvita yakalamu yakalamu moi moko mose ya batantu ba bana ba Israele basimba moko mani mpasi musiamisa beno mpe lukalakala ngolo mbisambu endungidi ya beto ina italili mpe bisalu siamisi mbio mpe nzenza nkatu kambilako matadidi salu ina ya bakabaka ya musée tubakile mpe ntango avo mususu munavo programe ya lombolo mfuma ndongo mfuma dibundu anu mbongo za bikalati date ya tolo avant le 15, le 15 janvier babingi bakotese babingi mpe na teuka bavene tituko lutatamena vana mbongo zozo kadi zifute kota mu bisalu bya musée muntu muntu mbongo za fyuma zina kansi nzambi vovovele vovele yani ze inkyakuma kavovele dilyo kavani programme iyo mpasi vo mumbongo za bikalati muntu muntu zikota mu salu kya musée kabakila lusako muno tulende nanga tolandi mutu na mutu akoka kulanda nyonso pamba te mama na likambo ezali mabondele mpe misala toyo oyo etali misala misala eza mingi kasi pour le moment ezali ya musée. Kaka ezali misala musée mokonzi yango mpe mokonzi ya lingomba asengeli mbongo ke mbongo ya carte ya moto na moto ekota na misala musée. Nsinsani kavena kimvuka okoraleko obenda kingumu ngiboni mukubika bonake mbate ba invention nyonso ekoya ekokoma eza na, na, à travers ya mandombe publication ya ba invention wana ezali na nkota mosusu te ezali na critique ya mandombe et puis na nkota kikongo. Donc oyo alobi officiellement sa divinité Simon Kimbangu Kiangani alobi yango hasard na Nzambe ezali te. Pona nini aponi kaka ke oyo ezalaki clo na mokolo ya clôture ya ba festifs ya presque pe aponi kaka na clôture ya ba festifs ya seka c'est que les étudiants pamba te presque bango bapanzi sango balobi que c'est la voie du kimbanguisme et seka ce que les étudiants kimbanguistes Fuma Longo papa Diangenda alobaki que c'est à travers seka ekomi mpo aevangelize mokili. Polo abetaki tolo ke nazali romain parmi les romains, juif parmi les juifs, pamba te ayekolaki na bujuif na ekole bangai ayekolaki na Yelusalemi epe na bapayen ayekolaki makasi ndenge ya bogreke e baétudiant puisque po apanza basango toyebi ke soki peut-être ezali moto ayekola te akende kuna. Doute ezali. Tomoni ke na omoneri ba militaire un civil kaka okende koteya na camp militaire, makambo mosusu eza makambo yango eza pasi, eza difficile. Yango tomoni ke papa azwi ba théologien ya ba licencié, ba gradué, ba docteur, baye ba pasteur, ba aumônier po ete bakoka koencadre na ba paroisse militaire oyo bazali ba militaire e na ba étudiant parmi ba intellectuel, baponi ba intellectuel parmi bapanzi sango e bapenzi mpe ba intellectuel bakoki kopanza sango e atteindre ba niveau nyonso. Donc ezalaki hasard te akoka kopona jour ya clôture ya bapanzi sango po akoka koloba na bango ke ntango ya koyekola kikongo ya kosalela kota kikongo ete ekoki, e ntango koyekola mandombe ekosalela culture mandombe ekoki, eke aponi ba ntango ya ba étudiant ezali hasard te. Donc yango loko toyebi ke yango esengeli ke elekaki parce que to répéter yango bato bayeba tolamuka ke mokonzi ya bule officiellement sa divinité Simon Kimbangu alobi ke tango ekoki mutu na mutu ayekola mandombe, écriture mandombe. Tango ekoki mutu na mutu oyo ezalaki mbangiste ayekola kikongo. Pamba te yango papa Simon Kimbangu alobi ke nkota kosalela mandombe mpe kikongo. Solo ekoki koloba na bato ke ekomi peut-être peut-être ekoma ke ezali ekomi colonisation culturelle bo linguistique ou nous croyons que tata Simon Kimbangu aza Nzambe parce que euti na eutaki epai na ye. Soki ntango ekoki peut-être maloba oyo tozalaki nango yango toza kozela mo kasi bayebisi biso ke kozala su awa na kati te, mais soki défilé d'honneur esili oke peut-être mpo kozala na bango tokoka kozwa maloba pendant ke tozozela ke oyo ya sikisiki ezali ya mokonzi ya bule. Mukasangulizeto munkumbwase mwana ye tata mwanda velela munkumbwase ya mwana ya tata mwanda velela setulweke bafulukia nsuka babo botele bonkamba bwekatele kansi muntu muntu kilwakidi finamene mpasika kivuetela mamuke bwa yensambu mpe kansi tekela lifuene bo lusitu lufuene munzambi yetu mukumvana kya mbote tokomi na suka likambo mutu na mutu bakoloba soki akuti na nkamba nkamba alobi nini nkamba eza nani mokonzi ya bule mpe mokonzi ya lingomba kasi biso tozali awa bakotuna biso biso te tokotuna susu te kasi nde biso bakotuna nkamba alobi nini yango tozali prêt kasi na topesa lokumu esengi na mokonzi ya bule mpe mokonzi ya lingomba topesa ye mbote nsima nde akoka kopesa oyo ekoki na bana na ye mudiodio tulombele papa watutelamina mpasi bana bakukaisa Ibunga isasege Nzambi tata mwanda belela. Fumu alongo fumu dibundu. Munkumbu ase mwana tata mwanda belela. Ya mwana ya tata mwanda belela. Tusamba entsambo za mfumo wetu Yesu Kristo yezola kwa Nzambi wa siditu ye untwadia mwanda velela bika kalanga yetu tuka kwa yelemvu seye mwana mwanda velela. Amen. Na kombo ya tata mwana pe tata molimo santo tolandi matei na biso batei biso na papa pasteur abandelaki na banzembo ya bayuda ake na mibeko mikanda na ye ya suka toyoki tobomba tosalela mpo mokolo wana tobika. Biso tobengami bandimi, bandimi ya tata Simon Kimbangu. Tata Simon Kimbangu molimo mosantu. Likambo wana ekotela biso na motema, evanda na kati ya motema ke tolandi tata molimo santu. Tata molimo santu alingaka mabe te, tozala botosi. Lingomba ya tata molimo santu eza lingomba ya koswana te, ya kobunda te. Tolanda oyo bazali koloba na biso, pamba te na ntango ya koko na biso ya Abraham, Nzambe alobaki na koko na biso ya Abraham ke libota na yo ekokota bowumbu na Egypte. Kotaka pe bowumbu na Egypte. Ntango babimaka, babimaki na mibeko mingi 613. Kasi bitumba ezalaki na bango ebele, bayaki kokweya lisusu, bazongaki bowumbu ya mibale. Me oyo basimbaka mibeko ya bakoko na bango mingi bamonaki mpasi te. Ezalaki na Babylone. Kuna basali lingomba mosusu ezaki oblige bato nyonso basambela. Lokola Daniel aboyaki, bakangaki ye, bake kofunda ye, bakangi ye, badindisi ye na libulu ya ba lion. Me lokola Nzambe azalaki na ye, akufaka te, baliaka ye te, eloko moko te. Daniel alongaka. Biso tokoti bowumbu ya ndenge na ndenge, loposo mwindo 4400 ans ya boloko ya moto mwindo, kasi koya ya Tata Molimo Santo alobi pasi na bino esili. Lobaki na bakoko ke tokokota boloko, boloko wana ekozala ya suka. Pasi wana tokomona mpo na bana na biso mpe na bakoko na biso. C'est vrai, Tata Simon Kimbangu asalaki 30 ans na boloko, 40 ans na bamosusu. Si babima, me balobi tokozonga susu bowumbu te. Bowumbu na biso ndenge koko Kizembo kufelaki na Boma, asalaki bowumbu ya 70 ans na ntango ya Papa Mfuma Mbanza. Toke tozwi koko Kinzembo, tomemi ye na Nkamba, bowumbu esila. Kasi na makambo oyo toza komona na kati na lingomba, ba trouble ya ndenge na ndenge, makambo ya ndenge na ndenge, alors ezali malamu te. Toyebi ke toza bana mibeko. Ntango balobi bolingo, mibeko mpe misala, tolingi koyoka makelele te na kati na lingomba. Mboka boye basali boye, kuna basali boye, ah, kuna babundaki, kuna baswanaki, kuna basalaki boye. Eh, eh. Toboyi bowumbu, tozonga so na bowumbu oyo esalaki bakoko na biso ekoki 4400 ans. Tozali koteya butu moi, esika ovandi kimia, ba groupe groupe wana bake kosangana, makambo nini boza kokanga, ya malamu to ya mabe? Ah, kuna basali boye, eza susu kopesa valeur te, ekotinda biso tozonga na bowumbu. Biso toboyi, mpo tozoyoka, tozomona makambo ebele, boyokani eza susu te, boye malamu te. Bowumbu ezali pasi, loposo mwindu. Tozala na boyokana, tomipesa na Nzambe, tosala misala batindi biso. Awa toza na musée RDC, Congo Brazza, Angola. Kuna na Angola na Luanda, lelo nayokaki bosali mosala ya kitoko, mpo ndenge bondimi ke bokoya lisusu kopesa biloko ya mingi, mabende nde toza koluka ezala ya mingi d'avance, ba ingénieur oyo nyonso ezangeli biso kuna na Luanda. Président du collège bakobenga yo, bapesa yo devis ya sika, nini ezangeli biso. Totie elikya te bokosala mosala lelo. Toyebi ke bozokokende na Wambo, mais programme bapesi bino ya Yerusalemi, bobosana yango te. Biso mpe tozosepela mingi misala ezosalama kuna na Luanda, ezali esengo mingi. Congo Brazza, soki bozwi eloko botinda mpo repos ezala te. Tomoni ke basanza na mikolo ekomi kosila, biso tozosenga nde tomipesa na misala. Tolingi baproblème te, biso tolingi nde misala etambola. Soki Nzambe asepeli, biso tozwi mapamboli mpo na misala nde tokolonga. Badistraction mosusu wana yango te ekobongisa biso te. Yango tosengi nzembo na jeteki oyo ezoyembama: Satan akende mosika, azala susu pene ya bato te. Makanisi mabe elongwa kati na biso, totalela Nzambe soki nini alingi asalela biso, pamba te promesse ya Nzambe, ata ewumeli, likambo wana ekosala. Bakoko bamoni pasi, biso esengeli te tomona pasi. Biso tosala kaka misala oyo batindi biso, loposo mwindo asepela. Papa Diangenda aza koloba ngo maintes fois, ye atamboli na mokili, kasi motu mwindo aza kaka na mpasi par rapport ya maninga mosusu, ezalaki kosepelisa ye te. Biso ata babundisi biso, me tokotika te. Biso tokotika te kino Nzambe aloba likambo kati na biso, loposo mwindo tomona mpe esengo. Jeteki. Nazali mwana ya Simon Kimbangu Kiangani, nayebi yo te. Nzoto mpe molimo nanga bikumisi ye. Nazali mwana ya Simon Kimbangu Kiangani, nayebi yo te. Nzoto mpe molimo nanga bikumisi ye. Ozali moto ya mabe, mosala na yo kobebisa. Kende mosika, nalingi yo te. Ozali moto ya mabe, mosala na yo kobebisa. Kende mosika, nalingi yo te. Bima e, longwa pembeni na ngai, nalingi yo te. Bima e, longwa pembeni na ngai, nalingi yo te. Bima e, longwa pembeni na ngai, nalingi yo te. Okamati misala na yo ya mabe, obwaki na libota na nga. Okamati misala na yo ya mabe, obwaki na libota na nga. Bima e, longwa pembeni na ngai, nalingi yo te. Bima e, longwa pembeni na ngai, nalingi yo te. Okamati kindoki, ekobo mpe moyibi, obwaki na lisanga na nga. Okamati kindoki, ekobo mpe moyibi, obwaki na lisanga na nga. Bima e, longwa pembeni na ngai, nalingi yo te. Bima e, longwa pembeni na ngai, nalingi yo te. Nzambe abongisi makambo minene minene eza koyela biso ya kitoko. Tolingi te tozonga na bowumbu. Ye Satan alongwa akende mosika. Mabongisi ya Tata Nzambe emonana kati na biso. Nde yango wana tozalaki nango. Soki tobimi libanda, soki bakosi basilisi, tolingi tolibere bapaya oyo tozwaki bakende. Tosisi na nkombo ya Tata, Mwana mpe Tata Molimo Santu. Amen.